et bana kin mo kin mo bimba ma solo eza na kati ya JC Padi TV tata ba mamba bandeko oye ba quartier okola oye ba balabala okola oye ba ba famille na yo eza kaka na JC Padi TV batata ba mamba bandeko bana kin so bon moninga la télé mais moi bika la tête so na télé na sel ka mbesa yango le mikolo to na site ya sika bo s'abonner et belé ebele na kati ya site JC Padi Video TV bo s'abonner kuna et na kati ya site wana tout ça na bato ba kotumbula bendele bendele kwe ya te po ye ba quartier yokola po ye ba balabala yokola e baninga no ya bomwana tout ça bongo na cordon JC Besisa yeso ba ye eratarate tout ça c'est sous la directeur Ruby Lindungu et tani sika na la suki donc bobo salaté bana nyonso ya Congo foko yeba quartier yo botama quartier yo kola balabala oyo bandai kozwa ko kata na mukuse okenda poko yeba makambo nyonso environnement ezali JC Padi Video TV donc bolandanga ina ke pa ya JC Padi Video TV.